a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And when I feel afraid, think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thank you very much. I bring today only the word of God. My boss is Jesus Christ. He sent me to come to bless you. I like to bless you some word of God, powerful, the blessing. Before I begin, I like to introduce myself. I like to introduce. I know many people, you know me. Many people don't know me very well. My name is Pastor Gabriel Kasakula. My ministry is a Pentecost Ontwerp International Ministry in Amsterdam. Poima. That is the name of my ministry. My name again, and the people know good lesson. My name is Pastor Gabriel Kasakula. Thank you, my brother. Thank you, my sister. I know you love Jesus too much. I know you like Jesus too much. My Bible says everything can pass, but the word of God can never pass. I know today I need to bring you something. I don't know who be. I know somebody now, baby, you know, sleep all the night. You cry in your room, you not sleep at all because you have many stress, you have many problems. Man, I bring you somebody, he can take your stress out, he can take your problem out. The name for this person is Jesus Christ. I don't know, baby, you have some big problem, financial problem. Baby is passport paper problem. Baby is marriage problem. Baby, you bandage by the spirit, but devil band you. You cannot come out with drugs. You cannot come out with a criminality problem. You cannot come out with witchcraft problem. But today, God sent me to bless somebody. God sent me to make somebody free in the name of Jesus. By my Bible say, your door is open. In 1 Corinthians chapter 16, verse 9, it tells me to tell you, your great door is open, but is many adversaries in your door. The adversary for your finance, adversary for healing, adversary for your blessing, adversary for many things is bound, is in the door. It's not Jesus to come to put your adversary out, is yourself. In the prayer, it's holy prayer. It can bring you out in your problem. It's holy prayer. It can save you. It's holy prayer. It can make you free. That's why my Father Jesus called me, sent me to make somebody free now. My brother, my sister, I don't know where you is now. Baby, you in your home, in your television, is by grace of God to send me now to tell you your problem is finished. Your sickness is finished. Your crying is finished. Your bandage is finished. In the name of Jesus Christ, Holy Jesus, he can make you free. That's why Jesus sent me to tell you. But I have one great topic to make somebody free. But this topic, I cannot preach it in English because this topic is very, very powerful. I need to preach it in Lingala, in my language, to save many Congolese people out. Many Angolese people out, many Congolese of Brazzaville out, many Republic Democratic of Congo out, many people from Angola out, and this problem is so for a long time. That's why God sent me to preach this topic in
Lingala, is no English, is no French, is no Spanish, but is African talking, is a Lingala. That's why I like to begin. But before I begin, I like to bless every people in the world. This is why I begin in English. People from French, I bless you. Que Dieu vous bénisse. Je sais que Dieu vous aime, vous tous, partout où vous êtes. Que Jésus-Christ de Nazareth, il est avec vous partout où vous êtes. Que mon Dieu, notre Seigneur Jésus-Christ vous bénisse. Ça c'est français. In English, I like only to say God bless you. God bless everywhere you sit in this moment. God bless you. But this topic, sorry my brother, sorry my sister, is not topic I can preach in English now. It's not topic I can preach in French now. It's a great topic. I like to preach it in Lingala because this topic, it can help somebody. Somebody can come free in the name of Jesus. That's why I like now to introduce myself again in Lingala and to begin to preach in Lingala. And God to bless you. Ndeko na ngaya mwasi, ndeko na ngaya mobala. Liloba na ntambe oyo na ngina te ya nangonga hoyo. Ezali liloba na ntambe oyo ntambe atena kate na ngai. Pote he kangola motomoko. Motomoko azana posa ya kukangola manangonga hoyo. Kasi avana banda na ko se presenter lokola mohumbo na nzambe nyonso se presentaka liboso ya moto nyonso na bahoyo bayebingai pe bahoyo bayebingai te na mikitisi liboso na bino nyonso na batu nyonso batali liboso ya télévision ou bien internet ou bien quelque part ba o bazolanda message hoyo ezali kaka na ngolu ya nzambe nde apona ngai pona koteya kaka liloba na ye nazali moto moko te ona koki komata likolo ya moto pe komitombola nazali moto fona komikitisa liboso na moto nyonso na mikitisi makasi etake mohumbo na nzambe liboso na moto nyonso kasi ndeko na ngai kombo na nga ezali pasteur Gabriel Kasakula ministère ezali bongo Poima tokati ya mwana mokuse kasi na bolai ezali bongo Pentecost Antwoord International Ministry d'Amsterdam. Wana ezali bongo kombo ya ministère ezali précisément na kati ya Amsterdam. Ya monde na mi présenter vraiment na koleka na mbango pona bande ko mosusu oyo vraiment ba yebinga ite. Mais na memi kombo ya Poima te pona koteya na kati sika oyo na memi pe kombo na ngate take pasteur Gabriel Kasakula pona koteya te na kati sika oyo mais na memi kombo oyo esilisaka problème ya moto. Kombo oyo ezali solution na problème ya moto. Kombo oyo epesaka kimia na oyo azangi kimia ezali bele kombo ya Yesu Kristo. Ya monde na memi komema sango malamu ya Yesu Kristo pona kokangola na ba oyo bazakolela. Kasi ndeko na ngai na yebike avato banda toujours na prière. Pote na prière na yebike na prière nzambe akocha molimo na kati na ngai pote yende aloba na kati na ngai pote soki na bandi ngai moko koloba liloba oyo njoto na ngande koloba kasi soki njoto na nge koloba nyonso kobima ya lokuta soki njoto na nge koloba na ntuka molimo mosantu soki salite na kati na ngai ndeko na nga oko profiter na benediction moko te oyo kobima na kati seka oyo mais soki to bengi molimo na nzambe molimo mosantu yenda kamba ngai pote aloba na kati na ngai ndeko na nga na yebike kozwa eloko moko na seka yo zali ndeko na ngai le mosusu ngaki oningana o bouger ko bouger na note liloba moko kobima sikoyo ezali vraiment pona yo ezali vraiment pona ngai ya monde avant na to banda liloba oyo na kosengo kaka okangamiso bisike ezali prier sika yo zali pote molimo mosantu azali alpha et omega molimo mosantu azali omniscient molimo mosantu azali omniprésent azali omnipotent azali bisika nyonso bana na nzambe bazalaka bisika yo zali ezala na Afrique ezala na Europe ezala na Amérique ezala na Asie na Australie partout yo zali molimo mosantu azali même na ndako na yo bisika yo vandi wana pembeni na yo molimo mosantu azali ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali mohumbo na nzambe mosali na nzambe bisika nyonso tozali to rendre grâce na molimo mosantu pe na Yesu Kristo kosenga ye merci pe koyebisika yake acha maloba na kati na ngai afongola pe écoute spirituelle afongola discernement sagesse na intelligence pour comprendre des messages de manangonga oyo ya monde to kosambela
Merci le roi des rois. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Papa, Yozali Alpha et Omega. Ozali omniscient omniprésent. Papa, tikete liloba oyo kobimanangonga hoyo. Ezala ngai na loba te memolimo no mo centre loba nanga le roi des rois. Papa, oyo nyonso ezali envoûtement. Oyo nyonso ezali à distraction. Oyo nyonso ezali à sorcellerie. Oyo nyonso ezali à blocage. Oyo nyonso ezali à condamnation et à malédiction. Oyo nyonso moyini Satan a préparé pour te à distraire bana nzambe pe à distraire na kati sika pour te parole est passée na kati bana nzambe to lié à moto kangi pe to boki biska bikauka au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le roi des rois. Papa banda na programme lokola alpha pe na suka lokola omega tikete papa yonde auto contrôle papa pour te yozali omniscient omnipotent omniprésent na ebiki ndango zali na ngana kati studio ndenge po zali na bandeko nyonso pe na bana na nzambe bisika nyonso bakutami po bayoka liloba oyo papa tikete molimo nozo a contrôle tikete nyonso ekokisama selon volonté na yo par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ndeko na nga mobali ndeko na nga ya mwasi nazali na teme moko ya makasi oyo nzamba tie na kati na nga na ngolo na ye pona koya kosunga moto oyo akangami kala na kati ya minyololo aza koluka délivrance ya mwana nzamba tie na kati na ngai komana koya kosunga moto oyo aza kolela oyo akangami na kindoki aza koyeba kobima na kindoki te le mutso bandi kindoki bandabo mwana okoli nango me okomi nango nga hoyo ke ozolinga nango lisusu te pote evandi mingi osali mabe mingi obomi mingi me okomi komona ke okomi na suka mutso koka kobima te Yesu Kristo ayebisinga ke ayi ko console yo pote ye akufaki pona bandoki me pona kindoki te me pona bandoki babika Yesu Kristo anakobikisa yo le mutso kangamaki okoteki banganga ozana basinga na ndako ozana banzungu na ndako ozana bankodya na ndako ozana biloko kisi na ndako oza kokoka kobwaka yango te oza kokoka kotumba yango te oza kokoka kozwa délivrance te poto tika misala madwana moza soso na posa ya biloko wana te Yesu Kristo atendingai na liloba hoyo sokola ndingai okozwa délivrance pe biloko nyonso yo wana ekokima pe kokende musika bisika bikaoka au nom de Jésus Christ le mtso kangama na drogue le mtso kangama na impudicité okangama na oza possédé oza na mwasi na ndako mekoka kovanda na mwasi no na ndako te olingi basi mokili mobimba olingi kobima pardon demo ya possession a posséder na kati na yo ozo koluka délivrance nzambe akosunga yo le mususu kimoyibi le mususu songi na yebi maladi nino za na ngote oyo Yesu akikokufilo na Golgotha mais Yesu Kristo atindinga topiko ezali oyo ndenge nini délivrance ezali topiki ya délivrance ya kokata bashane ke bashane ekweya bashane elongwa na kati ya njoto ya bana nzambe bashane elongwa na kati ya maboko ya bana na nzambe ba masque identité nyonso 666 oyo nyonso satana abeta na bana nzambe nyonso ekwesama pote ozwa lobiko pote obikisama yangwana message ko ezali très important ndeko na ngai kotala eloko za pembene na hotel kotala distraction za pembene na hotel po message ezali message moko ezali puissant ezali message oyo kokangola yo kasi mumuna na biso satana tanga yoka kama loba ya boye achaka andisesama na kati ya motema achaka ba distraction ba mvutema pote message oyo kota yo te pa biki ce qu'on joue message oyo kokangola bano abiki eloko oyo satana alingaka tena nzoto ya moto abima soki abimi ayebi akoza na place okende a perdre amoko ya mwana nde bitumba mingi o satana zaka na kati na biso potoki délivrance amutekomi ayaka na distraction mais ndeko na nga na biso na ngonga oyo kozala distraité ndeko na nga ya mwasi ndeko na nga mobali kozala distraité zala vraiment attentif ya koyoka parole de Dieu oyo za koya na ngonga oyo pote zali parole oyo ezoya kokangola yo au nom de Jésus Christ ndeko na ngai na bandi siko liloba na nzambe ndenge liloba na nzambe ebimaka oyo nyonso na kobimisa soki ebimi na kati ya Biblia te
ezangai moko ntuna fonde yango naza kokosa mais soki nzambe mutaza kolobela biso soki ba parole nyonso na kobimisa ebimi na kati ya mukanda na ye ça veut dire ezali nzambe aza kolobela yo ça veut dire nzambe aza kotala na bandako nyonso bisika bazoka liloba oyo aza na moto moko abongwana le moto ezali yo poto omema témoignage ke ngai na bandaki kolala te ngai na bandaki kopumbwa butu nyonso ngai na bandaki komela makila ngai na bakotaki banganga mais à partir na yo ki message ya délivrance ya mosakoli na nzambe wana banda na tiango na misala bomo inanga ebongwani yangana nzambe aitindinga na iso message oyo message etanga makapamba pamba te message na ebike basali na nzambe tozali ebele mais pona kopesa ba message oyo totalaka esika pe place pe ngonga en tout cas profiter na ngonga oyo pesa message ya temps de la fin pour te temps de la fin nzambe azana posa na yo okota na vie éternelle azana posa lisumu ekandio ebima na kati na yo poto okota lona nzambe azana posa toke na lifelo nzambe azana posa yo kota lola kasi pokota lola ezalika ko séparer na lisumu eloko komema biso na nzela ya lifelo ezalika bele masumu pete Bible lobi le salaire du péché c'est la mort masumu ndeti ndaka biso na kufa masumu ndeti ndaka biso na lifelo mais oyo azali délivré oyo akangola mina masumu pe na kufa yende akokota lola ya mwana message oyo ezalika ka inekima pona yo ndeko na ngaya mwasi ndeko na ngaya mobali kasi message ya nzambe lobi nini ndeko na ngaya totangi na Genèse ce que tu vois dans Genèse ndeko na ngai Genèse chapitre 3 verset 1 à 5 oza na Bible mbongi message oyo tango za kolanda monde ko na ngai chata Bible no pembeni o meka kolanda vraiment ya solo soki nzambe mutaza kolobela yo ya mona bite nyoshe koleka mais liloba na nzambe koleka ta mokolo moko te cha Bible no pembeni meka kolanda message oyo ya solo okomona soki ya solo molimo mosanto mutaza kolobela yo tokota biso nyonso totanga liloba oyo bakomi na kati ya mokanda na nzambe biso nyonso na livre na chapitre na Genèse chapitre 3 verset à 1 jusqu'à 5. Les serpents étaient les plus rusés de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Mais quand au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous ne mangerez point et vous n'y toucherez point, de peur que vous ne mourrez. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point, mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme Dieu, connaissant les biens et les mal. On moni place likambu oyo e banda place mabe ekota na mokili na lisumu oyo mutu nyonso ayebi yango ayebi chapitre oyo ezala mwana moke oyo aza déjà na connaissance première connaissance ya koyeba place mabe ebandi na kati ya Biblia ezali sika wana place serpent babengi ye risé diable serpent ye mutu akiko kotisa oyo babengi lisumu na mokili oyo akiko kotisa oyo babengi kindoki na kati ya mokili mutabanda kindoki yo wana serpent le diable oyo angaki kokisana na nzambe alingaki ayeba mayele ya nzambe alingaki ayeba ki nzambe nani abosani ki nzambe mutu asala ye nzambe mutu akrea ye nzambe mutu apesa ye nyonso azalaki mais alingaki akoma enfant rebelle pote a comprendre mayele ya nzambe azwi mayele na ye ya mabe aye kokotisa epai ya Adam na Eve ya mwasi na mobali aye kopesa bango mibeko oyo eye kolakisa ke soki boye comprendre mibeko wana miso na bino ekofongwama bokoyeba malamu na mabe malamu nzambe mabe satana bokoyeba Yesu bokoyeba kindoki bokoyeba malamu bokoyeba mabe bokobanda koboma bobanda kosala malamu aye kokabola mabe na malamu nde place au moni sikoyo mokili eye kobeba esika wana kindoki misala ya mabe jalousie ba en onyoso to bengi dabolo misala na nyoso ya mabe tala esika eyaki kobanda ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali bisika wana nde mabe ebandaki na kati ya mokili
Yangwana ndeko na ngai. Mabe wana lokole ebandaki na yote na ngai te ebandaki na bakoko na biso à partir d'Adam na Ève. Makila wana, makila ya Adam na Ève ekendaki ko se multiplier. Ya moni makila ya Satana ezwaki te contaminaki na Caïn. To moni histoire ya Caïn, misala ya Caïn, makila ya Caïn, ndenge salaki na kati ya Caïn pote ekoma na kindoki esala misala ya mabe tina ko bomande ko na Abel. To mona ki fait grâce oyo Abel azwaki pote makila ya Christ ekota na Abel pote e défendre Abel ti tokoma na génération na Abel ndenge ayeki ko kola pe na kubanga nzambe. Omoni kindoki passe bandaki bandaki na bato mibale ekomi ko multiplier ekomi ko kola elongwe na papa na mama ekomi ko kota na bana ya mwana Bible lobi ezana masumu mututu ezali ya première génération tina quatrième génération ezana kindoki mututu bandaka likolo bandaka na ba famille na bakoko tie ko suki sana bana ezako kende na génération ya mwana to kende malembe oko comprendre ba famille ebele mabota ebele ebebi sami na misala ya mabe na kindoki a partir na bangote a partir ya bakoko na bango a partir ya ba mama na bango a partir ya bana ou a partir ya ba camarade ou a partir ya mukili e ko bebi so ba ebele mingi bazali ba innocent mais baza ba victime ya musala ya mabe ba bengi ya kindoki déjà asi ya koti nango mais azoko kalisusu ko bimate yango mona ki Caïn tiba kenaiko pesa etumbu oya zwaki po akokaki ko se pardonner te na tanga bominde konaye akokaki ko délivrance te ayoki soni abombi kinduno kinaye na kati naye ya mwana kinaki na ngona etumbu oyo akendaki na ngoto yebi sori ya Caïn tiba ndoki ebele tilelo ezandengwana po te babi misango bazoko kate ko banga ou bien ko banga te me baza ko banga ba sort oyo ba conséquence e ko yasima ko dévoiler kindoki ndenge nini ba conséquence ya ka mingi baza na bangi ya mwana bazalaka condamné na kindoki tina libuwana bango oyo komema bango na moto mais oyo lelo Christ aza koteya yo na kombo ya Yesu Kristo kindoki ezalo kwa malade kindoki misala ya mabeza kwa malade choko ye na Christ na motema moko okoki kobika okose sauver ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mibali kasi to bandisi ko lisumu eza très dangereux na kati ya mokilo ya se ezali na lisumu oyo babengi ya transgression Pito zalina lisumu oyo babengi ya iniquité kindoki mibale evantu wana oyo mokili mobimba ozala mundele ozala moto mwindu ozala indien ozala chinois ozala arabe ozala quelle race na mokilo ya se masumo na mibale ezali na barasi wana nyonso kindoki wana ezali na barasi wana nyonso kindoki wana ekabwani te mabe nyonso esala makana rasi wana kindoki po ezali kombo babengi misala ya mabe ya kindoki evandi ezali na deux sortes ya kindoki ezali na kindoki oyo babengi ya transgression kindoki ya transgression ezali nini kindoki oyo babengi transgression ezali kindoki soko tali Bible quelque part ne bandeli tina suka bazolo bakaka transgression de vos parents transgression ce qu'on fait dictionnaire na yo otanga mot transgression okomona ke mot transgression zolo banini transgression ezali nini transgression ezali kindoki oyo ozosala mo volontairement lisumu oyo ozosala ngo volontairement yo moko yebiki na koki kotika kindumba mais olingi na yo kotika ngote eza kindoki cigarette eza kindoki drogue eza kindoki criminalité eza kindoki songi eza kindoki méchanceté haine eza kindoki kanda kozala kanda eza kindoki va kindoki oyo lelo kola mukana tongo omoni Yesu Kristo alobi toujours na biso bana naye sala pa ya liboso ngana kusalo deuxième pa ya liboso ezali yo moko nano banda ya kolobake cigarette ezali mabe pona ngai na kosala tout na tiki s'arrête okomi kozwa foi balobi na Hébreu chapitre 11 verset 1 balobi kondima ezali eloko nano monité mais ozali na elikake
ekoko kisama ya mwana kontima ya mwana foi ya mwana pe kotika eloko nyonso mabe ba bengi kindoki soko lobi cigarette na kotika yango tango lobi cigarette na kotika yango ba ange bayoki Yesu Kristo ayoki akoya ko compagnie yo deuxième pas otiki cigarette o drogue na kotika les mêmes o impudicité o songi o bakanda o conscient o zali conscient ezali nango ko benga ba prière soki ya ndenge nini te ba kende ba sambelela yo soki ndenge nini o ba gente ezama kama mususu so senga nango ba gene soki ya ndenge nini te ezama kama mususu so senga nango ba prière soki ya ndenge nini te makambo mususu ezali foi na yo na volonté ya kozwa ka mokano lobi na tiki simando bandi ba prière simando inviter Jésus Christ mulike kendo kwa tiki yango ba bengi transgression oyo ozosala consciemment oza conscient keza mabe mingi yango bato balobaka jugement mabe ozosala soki babitika obenge mpona ojugenga eza jugement te mabe oza kosala molemo soso eza mabe moto akoya kopesa conseil alobi tika eza mabe ekoki komemona kufa ekoki komemona malade ekoki komemona boye yango wana babengi transgression ke yo moko okoki kozwa mokano olobi kaka na tiki otiki wana ezali péché oyo ezali na bato ebele na kati ya mokilo ya se ya transgression ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali soki oki liloba oyo liloba okoki kochange yo le mosusu yo poza na péché wana ya transgression okoki kozwaka mokano yo moko ezosenga badelivrance te bagene te ndenge te yo moko kaka zwa mokano na bapriere mpe na décision ya foi na yo ke drogue oyo ekoboma ngai apatia lelo na tiki kindumbu oyo ekomema ngai na sida apatia lelo na tiki masanga oyo ekomema ngai donc na désobéissance na kozanga mayele mpe na buzoba apatia lelo na tiki eloko to ekomema oyo na conséquence ya mabe ezali lisumu ezaki ndoki ndeko na ngai okoki kozwa makasi ya kotika ngo yo moko par le nom de Jésus Christ wana babengi lisumu ya transgression toza sur na deuxième péché oyo balobi ya iniquité. Je comprends la Bible, na bandeliti na suka, balobela toka iniquité de nos parents, iniquité de nos familles, iniquité zali lisumu nini, iniquité zali kindoki oyo okote kango volontairement te. Et quand le bakate le lola moke lobi na tikité. Iniquité est comme kosenga siko ezali lokola transgression ezali lokola muto a maladi soka ke na hôpital ba kopeso ba paracetamol ba kopeso ba kisi ba biso ke na ndako kende komela ngo maladi ne kosila wana ba benyango transgression ba maladi oyo ezali kosenga kaka donc volonté na yo na kolanda kaka nini pobika mais iniquité ezali kindoki oyo faut délivrance ezali koluka ezali lokola muto apumbwaka na butu muto ya melaka makila muto ya kota banganga na biloko ya solo kana ndako muto azali na kindoki ya makasi muto azali na misala ya mabe wana ndi babengi iniquité mususu azali obeoka kanenge ba première génération quatrième génération batikela ka bankodia lokusu batikela yo eloko moko na famille eloko wana soki okufi muto mususu a continuer nango eloko wana donc oyo babengi génération kindo kisikoto bandi moyo kaka kindoki ba vampire ne toka komela makila wana babengi ngo iniquité ndeko na ngai kindoki wana esila kaka na renoncement, il faut qu'on renonce, il faut qu'on confesse. Avant nobika, il faut qu'on renonce, qu'on bimisa satana na miso bato, qu'on bimisa malade na miso bato. Ce qu'on pumbo kada butu, ce qu'on mela kamakila na mutu, ce qui vraiment ozali muto kota banganga, ozana bloka mabe, qu'on bimisa ngona moi, qu'on luka mosali na nzambe, qu'on kende na église na yo, qu'on luka pasteur na yo, ou bien qu'on luka pasteur oyo, nzambe aza ko utiliser na ministère la délivrance, ou bien ministère moko ozali makasi oyo koki ko ngola yo oke ko renoncer biloko wana okoki ko avouer biloko wana nde mosali na nzambe akoyeba ba ndenge nini akokota na ona série ya délivrance poto bika pote bible lobi ezali na ba démon mususu babima kaka par des jeûnes et prière ya ngono ki ba démon oyo ba posséder na kati ya moto oyo babengi kindoki ya ngwana babengi iniquité. Ezali vraiment très dangereux, très dangereux. Kasi na kokende na bandeko hoyo
bazali neti na kaya sorcellerie. Ndeko na ngai na kaya sorcellerie tokotanga na Bible omona kaya sorcellerie ndenge zali kaya sorcellerie nazali awa te papa pona flatter yo tozana évangile o ya dernier temps eza évangile ya flatterie te ya ko pambolo te o pambola na kati ya kindoki o okobala na kati ya kindoki o okobika na kati ya kindoki na misala ya mabete wana ezali ngai te nzamba tininga na ministère ya délivrance na ministère oyo moto ava abika moto ava pambolama, il faut à la sanctifier, il faut à tout la masomonaye, il faut à kangolama, il faut à la délivrer, il faut à bikisama, il faut te bacheni neton ekoya, il faut te abika simande pour te balobi nini ozo bo continuer ce bloc nyoso mokilo ya se ozanga lola ngana zali apona omemona ba bénédiction ya bloc ya mokilo te po ekoleka mais nazali awa liboso pona ko pambola yo surtout pona vie éternelle pona ko kota na lola ndeko nanga nazali awa iniki ma pona ko kotisa yo lola so qui veut mola ngile lobo calme le mtu so ko tungisama le mtu so ko lala te le mtu so na ba problème na memilo évangile ya dernier temps évangile so ko za na Bible na yo okoki kotanga na 1 Thessaloniciens 1 Thessaloniciens chapitre 2 verset 4 1 Thessaloniciens chapitre 2 verset 4 ezali aventure ya sentiment te ezali aventure ya kokabola te on fanatisme o tete ezali aventure oyo Yesu Kristo ayaki nango ya kokabola mabe na malamu ya monde na memelio poto bika poto zala beni poto il faut okangolama obima le mtuto lobio nazana kindoki mena uka place bazote ya kindoki te nazana maladi songolo mena na oki évangile na ngote ngana profiter na yebiso na évangile oyo le mtuto yoka kango me ndamba peso so grâce ya koyoka mosu lelo ke ma kindoki zali maladi kisa si kindo po balobi lisumu nyoto abenya o kindoki le mtuto kindoki yoso kanzaka ko bima na boto komela makila bato le mtuto kindoki obengi ya ba vampire te kindoki ezala masumu ya transgression ezala masumu ya iniquité ezala lokuta ezala cigarette za kindumba babenga ngo kindoki oyo nyosho ezali masumu babenga ngo kindoki ndeko nanga soko tangi na Lévitique toke na Lévitique soko tangi na Lévitique chapitre 19 verset 3. Lévitique, chapitre 19, verset 3. Balobini. Chacun de vous respectera sa mère et son père et observera mes sabbats. Je suis l'Éternel, votre Dieu. Et pardon, n'a combat Jésus-Christ, Lévitique 19, 31. 3 te, mais 31. Nzambe apambola biso. Ya mwana donc toza kotanga wana po toza na likambo ya kopambola mate ya obéissance te, mais toza na likambo ya kobima na kindoki. Lelo zali message ya kobimisa biso na ba chaîne na kindoki. Tozo tanga na Lévitique 19 verset 31. Na tangi na kombo ya Jésus Christ. Ne vous tournez point vers ceux qui évoquent les esprits, ni vers les devins, ne les cherchez point, de peur de vous souiller avec eux. Je suis l'Éternel, votre Dieu. Balobi kenkonde koluka batu oyo basangana kana ba milimo te. Batu oyo bakinaka ko invoquer ba milimo te. Batu oyo bakindaka ba réunion ya kindoki te. Pote molimo na nzambe ezana kanda na bango. Ndeko na ngai kindoki umala kindoki. Mutu mususu akoyeba te. Na ningina peso clé moko. Na kindoki tozana pe na deux sortes ya kindoki. Ndenge tolobaki na transgression na iniquité, ndenge pe na kindoki ezali. Na kindoki tozana deux sortes. Tozali na kindoki oyo babengi sorcellerie conscient ma oza conscient ozali ndoki obimaka na butu omelaka makila ya bato osalaka bato mabe okendaka kosala bato mabe na butu obalukaka mpuku obalukaka nyau obalukaka mboa obalukaka nyoka ozali na ba malenzo na ba maele ya mabe ya kindoki ya butu ya milimo ndenge balobi awa
oza conscient ezana bandoki ebele na mokilo ya se oza la race ne nozali mingi baza conscient bayebike ngana ana ngandoki mutande mwana yebi mais pote abi maskona kindoki za moi passe pour ayebi ba secret ya kindoki ayebi ba conséquences ya kindoki ayebi ba sacrifice ya kindoki mutande mwana il faut que Jésus Christ ye moko ka mutaya ko bimisa ye na sekande mwana alors mutande mwana pote abika ezalika a confesser abima na kata biloko wana koluka église ya nguya ko banga tende konanga confesser lobaka ka makamunyoso yosala kana butu lobaka ka batu yo boma loba confesser mosali na nzambe ko kene pena l'église à n'importe quelle église idée kaka na église oyo ke na komeka na butu tangu yo kenda kana kindoki by pasteur yo mekaka wana oyo yebiki bazala kana nguya okoka ko boma te okoka ko sala bango mabete ba pasteur ba ko délivrer yo ka bango wana kende kaka baba pasteur wana confesser mabena yo loba mabenyoso oyo sala loba mabenyoso ko banga batu yo bomate pote babi mokile koki ko sotola yo mokile koki ko finga yo mokile koki ko lonyo selingi mais Yesu Kristo alobi soki moto moko abongwani ezala ka fete na lola na yebi tende kunanga ya mwasi na yebi na nga tende kunanga mbala le msosu yo oza ko lala te o lié batu ebele o meliba matila batu ebele o komi no ko lemba na misala wana ya butu o komi ko lemba na kindoki mokomi na posa obika moto koyeba tenga na biso za malade kende pa ya Christ mutazali wana za Jésus Christ choko luki le vrai serviteur de Dieu okaka yo mekaka wana kende ko tubela pa na bango okomona ba relation nene no kobima na kindoki wana ezali oyo babengi consciemment oyebi ozando mais ezali sur la sorcellerie o babengi inconsciemment wana ndeza très dangereux ndeko na ngai yoza wana kako finga kabandoki ofinga kabandoki mo yebite la nso mo poza ndoki po ezana batebele baza deja na kindoki me ba yebite ba pesa bango kindoki bakanga yo miso ya molimo bakanga yo mateo ya molimo bakanga yo connaissance na yo omona ka donc ezali wana de mututu ba utiliser ka yo na butu lokola esclave le mtu ba komisa yo ntaba le mtu ba komisa yo ngulu le mtu ba komisa yo quelque chose le mtu yo ndoza esclave na butu le mtu njoto no ba komisa ngo avion bandoki le mtu donc ba mari de yo la kate ba mari de donc yebaka yo na bandoki boza eslongo mais yo bakanga yo miso yebaka toza inconscient ba utiliser kande yo ba komisa yo esclave bandoki mususu ozali ndoki mais inconsciemment oyebite yebisanga okon remarquer yo olali na Europe mais na butu omono zo pumbwa na avion ozo kende na Afrique comment yo mutozali aw avion ba matara ona moyi mutu yo sazo mona yo avion zo matara butu avion ni wana sikozo komituna tozo kososola ta avion ni yo matara na butu tango voyage chaque butu zo ko retrouver na ba fête onga mtu na lambaki onga mtu na liaki to bina ki fête ni wana otenga mtu na sokola ki bilamba ya bandoki bilamba ni yo sokola ki na butu onga idongi na butu da na mona ka bona bimaka yebaka ozape ndoki mais inconsciemment wana ndekuti za très dangereux pote avana no pika il faut conscience no sala otuna nano ndenge balobi na Jérémie 33:3 invoque-moi je te répondrai et je te montrerai des choses cachées donc molimo mosantu fona a révéler état d'âme na yo pote ala kisayo ya solo talent état d'âme no na butu ndengo za kozala kandoki si mandena ko yeba ko za kandoki nde okomi ko luka délivrance soko yebite kaso okufa na kindoki yo mona ka okenda kana église o priaka oza kofinga bandoki mais yo moko yebite oza na no grandoki po yo yebite ndoki ayebi akoki koluka délivrance na mbunga nyoso mais yo oyebite ezo senga de biloko ezo luka révélation pe ozo luka délivrance ndeko na ngana butola la kandenge nini ba révélation na butoza la kandenge nini bandoto lota kala butu ekola sapeta damu na yo état d'âme na okoyeba mona bandoto oyo olotaka na butu yango babengi nde milimo ndenge balobi na Lévitique chapitre 19 verset 31 bato basanganaka na bamilimo bamususu bakendaka na basimetière kotsolola na bato bakufa bamususu bareunion na bango eza na basimetière bamususu bareunion na bango eza na se ya mai bamususu bareunion na bango eza na bazamba bamususu bareunion na bango eza soki wapi donc nyonso
nyonso oyo basangana na butu donc ils ont pour sa délivrance ozala conscient ozala inconscient ezali malade ndeko nangani oyo azali sorcier inconsciemment soko kenda ka église wa déjà na grâce okota déjà ndako papa na yo siko eloko etikali ya kotuna molimo musantu ad révéler état d'âme na yo si makoyeba état d'âme na yo oluka basali na nzambe ya délivrance pote ba meka connexion na délivrance pote kombo na yo komama na buka bomoyi pote kota lola sinon ya momoni bible bi mukola soka yesu ako rejeter belé nazalaki pasteur na yebi yote nazalaki prophète na yebi yote nazalaki diacre na yebi yote nazalaki frère en Christ na yebi yote nazalaki sœur en Christ na yebi yote na bengana ba démon yo moko démon nazalaki boye yo moko danem po balobi mon peuple périt par manque de connaissances. Ndeko nangai. Naibite parole aux autres chenan. Naibite parole aux autres chenan. Ya mwana soki okeli susu na Esaïe. Esaïe chapitre 47. Soki na Esaïe chapitre 47. Versets à 7 à 13. Esaïe chapitre 47, versets 7 à 13. Tokotanga na kombo ya Jésus Christ. Tu disais à toujours, je serai souveraine. Tu n'as point mis dans ton esprit, tu n'as point songé que cela prendrait fin. Écoute maintenant ceci. Voluptueuse, qui t'assied avec assurance et qui dit à ton cœur, moi et rien que moi, je ne serai jamais veuve et je ne serai jamais privée d'enfant. Ces deux choses t'arriveront subitement au même jour. La privation d'enfants et le breuvage, elles fondront en plein sur toi. Malgré la multitude de tes sortilèges, malgré le grand nombre de tes enchantements, tu avais confiance dans ta méchanceté. Tu disais, personne ne me voit. Ta sagesse et ta science t'ont séduite. Et tu disais à ton cœur, moi, rien que moi, le malheur viendra sur toi. Sans que tu envoies l'horreur, la calamité tombera sur toi, sans que tu puisses la conjurer, et la ruine fondra sur toi tout à coup, à ton proviste. Reste au milieu de tes chantements et de la multitude des sortilèges auxquels tu as consacré ton travail de ta jeunesse. Peut-être pourras-tu attirer profit, peut-être deviendras-tu redoutable, tu te fatigues et forcé de consulter. Qu'il se lève donc et qu'il te sauve. Ceux qui connaissent le ciel, qui observent les astres, qui annoncent d'après les nouvelles lignes ce qui doit arriver. Voici, ils sont comme de la paille, les feux les consument. Ils ne sauveront pas leur vie de la flamme. Ce ne sera pas du charbon donc on s'est chauffé, ni un feu auprès duquel on s'assied. C'est ça la parole de Dieu. Ndeko na ngai oyo yolo baka ngai na kindoki na ngai muto moko takokoka ngai mingi ba mipesa ba kombo mususu akoma ministre ya gouvernement te me ministre ya kindoki mususu akoma député ya gouvernement te me député ya kindoki mususu akoma général ya gouvernement te me général ya kindoki mususu maréchal ya gouvernement te me maréchal ya kindoki mususu roi ya gouvernement te me roi ya kindoki yolo bingai ngai okokutana na kolongai ezali Yesu Kristo
ndeko na ngai oyo yo bombi kindoki naona secret yo lobi batu baza komona yo te yo lobi mokili eza komona yo te mais eza na moto moko komone alpha et omega oza na moto moko azali omniscient azali omniprésent azali omnipotent makambo nyonso yo salaka na butu koboma batu yo bomaka kochola batu yo cholaka kofinga batu yo fingaka kobloke batu yo blokaka komvute batu yo mvutaka kobundisa batu yo bundisaka baza komona yo mais aza miséricorde lokola tonda la compassion na mawa azopesa ka chance obongwana ndeko na ngatika musala wana tika musala yake ndoke komemona litomba mokote yo moko mitona kate soki ndoke zalaki na puissance ndoke pas kufa te mais pourquoi ba ndoke baza kokufa ça veut dire soki ndoke za kokufa kindoke za na puissance te donc bongwana ndeko na ngana pesa yo chance ya koka liloba hoyo ya kozwa ka mokano ya kobongwana pote vina yo tokota na vie éternelle bongwana ndeko na ngaya mwasi bongwana ndeko na ngaya mobali zwa chance ya koyoka liloba hoyo ikanga yo te liloba hoyo etungisa motema na yo te na yebike molimo za na kati na yo eza kontungisa yo eza kwandisiri yo okomi kutu na posa kofinga liloba hoyo okomi kutu na posa kofinga musali na nzambe meza molimo oyo ezo ngome mona kufa eza molimo zo ngome mona moto zwa mokano ndeko na ngai zwa mokano ndeko na ngai batu yo liaka ekokoma ngonga yo poko liama batu yo bomaka ekokoma na ngonga yo poko bakoboma yo balobi na kindoki odon seke ona na kindoki soki yo pesa kopesa ka mukolo kopesa te okopesa yo moko yebi soki opesa ekozala mukolo msusu batu nyonso baboma na makila Yesu Kristo okozanga mtu akumipesa yo moko koleka na kindoki na yo libulu otimulu la kabato mukolo msusu okozanga mtu akitisa mtu na libulu yo moko kokita na libulu wana maladi yo tinda la kabato mukolo msusu okozanga batakopesa maladi yo moko maladi wana kozwa yo bakambu yo sala kabato mukolo kozanga mwakamone kozongela yo moko mais nzamba lingi biloko lezongela yo te nzamba lingi abzwa yo pote mwanyeka monena nzambe ke nzamba lingi yo kotala masomo na yo te kotala bat nombre ya bato bomate le mtoto zoka somo olobi ngana dévoiler ngam tunasilisa famille na ngai ngam tunaboma mama na ngai ngam tunaboma papa na ngai ngam tunaboma leki na ngai ngam tunaboma sere na ngai ngam tunaboma famille mobimba ngana boma quartier mobimba ngana boma ba camarade nzambe batamokeli bakoyiko boya yo batamokeli bakoyiko rejeter yo mais nzambe ana posa na yo kotala te mutamokeli moko te babila les sali et individuel ezaka ka yo na nzambe mokeli bakoboya ko pardonner yo mais soki nzambe pardonner yo kombo ne côté na livre de vie soki nzambe pardonner yo vie éternelle eza pembeni na yo ndeko na nga kokanga motema te yo ka papa tika misala hoyo tika misala etongiso vie na yo mobimba tika misala hoyo ozako komema kutu famille na otabana nona bonzambe te poto lingo bebi sa famille na bakodi ya bakindoki na misala mobimba libota no mobimbo bebi sina kindoki bana no nyonso bebi sina kindoki ban famille no nyonso bebi sina kindoki ozo bebi sa quartier mobimba na kindoki okomi ko bebi sa même mboka mobimba na kindoki même mboka batu yo voyage yo mo payo komo bebi sa ba innocent na kindoki nzamba zotala yo nzamba zomona mabenyo sozo sa nzamba bilelo soko ke lelo boko kanga motema te fungola motema na yo ezali loba oyo elinge kangola yo pote bikisa yo par le nom de Jésus-Christ de Nazareth ndeko na ngai tozo kende na Deutéronome fungola livre non na Deutéronome chapitre 18 Deutéronome chapitre 18 verset 12 à 14 Deutéronome chapitre 18 verset 12 à 14 natangi na kombo ya Yesu Kristo car quiconque fait ces choses est une abomination à l'Éternel et c'est à cause de ces abominations que l'Éternel ton Dieu va chasser ces nations devant toi. Tu seras entièrement à l'Éternel ton Dieu. Car ces nations que tu chasseras, écoute, les astrologues, les devins, mais à toi, Éternel ton Dieu, ne les permet pas. Ndekonangai. Sikoto koma na kindoki oyo ya batu oyo bakendaka na banganga. Eza kindoki makasi. Yo oboma pesa batu na banganga. Omikanga njoto na omoko kanga di bota na opong yo okuzala bien. O sacrifier di bota na yo bebisa na banganga. Ndekonangai. Nzambe aza koteya yo. Le mtuso
ozali a ozoka liloba hoyo me na sambeto na oba milangi etondi ya kisi na sambeto na oba njungu kisi na ndako na oba singa kisi banjete ba makasa ya banganga ya ba voodoo ya ba magie rouge ya ba magie noire ya ba magie noire ndeko na ngai litomba moko teza na biloko wana oza na posa ya deliverance nganga ya banganga zali bele Yesu Christo le roi des rois alobi mema biloko wana ya lobi na Matthieu chapitre 11 28 à 30 venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos. Papa banda tala aneyo bandaki makambo mkinganga tala bano bandaki makambo kisi le mtoto komi mobange le mtoto zana no papa le mtoto zalina no mama le mtoto zalina no jeune na ebisio le salaire du péché c'est la mort kaka biloko wana yango nde komemona kufa pe biloko wana ekomemona lifelo Nzambe angate yayo tika biloko ya kokota banganga le mzuzu yo mtozali awo déjà camarade bongo bende komoko moninga mokasa ko ikopeso ba penser ya kokota banganga izali kufa zo memona kutana kufa le mzuzu yo mto sokota banganga na ko ebiso kake biyaka na église luka église à délivrance mema biloko nyoso wana kabasali na Nzambe batomba yango bayambisa o Yesu Kristo okomona vrenganga ya banganga okomona moto moko akopesa solution ya ba problème nyoso zokoloka olingi libala ezana Yesu olingi finance ezana Yesu olingi guérison ezana Yesu olingi délivrance ezana Yesu eloko nini lokoteli bonganga ezali momentanément nganga kokosa yo akola biso lokola ezo simba me ko simba te anja ko so pobo ba camarade po bana ko sengo makila ba sacrifice ye ako bénéficier na semana o ko simba moto mukolo ko zanga siko yo sacrifice ako pesa nganga wana me na Yesu Kristo sacrifice na biso zali ofele kaka ko banga ni loba oyo ko tosa ka ni loba oyo ne sacrifice na biso pe nyoso za na moposa ko za ofele ndeko na ngai ozo l'exalaire na banganga bimana biloko nyoso wana ngam tuna episode ko nanga bimana kati ya biloko nyoso wana po okozwa litomba mokote na biloko wana ndeko nanga ya mwasi ndeko nanga ya mobali ndeko nanga biloko naza ko yebisa yo ezanga tezo mana kati ya Biblia oyo ezali vraiment très dangereux na miso ya Nzambe oyo ekomema bato belé na lifelo ndeko na ngai na ebitela nzo kangama na misala ya mabe mais olinga kaliloba moko tout ayo si malem zo ko ko confession be ko bima profiter na grâce ezali kana grâce ya Nzambe na za ya Nzambe yango na zote ya liloba hoyo soki po lingi ozana bisala na yo ya boto be na kindoko be ya banganga meka oyo basoki na za ya Nzambe soko mekinga yo kokite soko ye na kusunga yo ndeko nanga kotala age na ote kotala grandeur ya kindoki na ote kotala grade ya kindoki na ote ngai te pona na putanse te me kombo ya Yesu Kristo o tena kati nanga pote oyo azana kati nanga aleki azana kati na yo aleki azana kati ya mokili soki okokikute yaka okuzwa lobiko okobikisama par le nom de Jésus Christ soki toke na 1 Samuel chapitre 15 verset 23 1 Samuel chapitre 15 verset 23 Natangi na kombo ya Yesu Kristo car la désobéissance est aussi coupable que la divination et la résistance n'est pas moins que l'idolâtrie et les téraphim puisque tu as rejeté la parole de l'Éternel il te rejette aussi comme roi. Wana Nzambe mutaza koloba alebi désobéissance ekomona kufa mais obéissance et maraboto na victoire ndeko na ngoli ngine lemso le loboza yayo Nzambe alobi niveau obéissance ya kotosha le loba na Nzambe ekomema yo kokoma roi okokoma mokonzi ya solo okokoma azoka biloko ezanga tina pa komisa tina azoka biloko ba rejeta pa pesa valeur azoka ba tokotoko pa pesa valeur azoka ba sandumba pa pesa valeur azoka ba ndoki pa pesa valeur azoka ba nganga pa pesa valeur ndeko nanga ba idolatrie nyonso ba biloko nyonso zo komisa ba bikeko ba biloko nyonso za nango
et repesa o valeur te soki obimisi yango libanda soki otatoli yango okumisi Yesu Kristo tala vraie valeur no place bandi tala place nzamba kozwa yo pe akokumisa yo valeur na mokili na Bible lobi moto moko takoki kotombola mosaka aloba yazali parfait biso nyonso tobikisami kaka na kombo ya Yesu Kristo parfait azali te biso nyonso tozalaki bato na masumu tozalaki na descendance ya Adam na Eve na premier masumu na bango na kindoki bakutaki na mokili masumu na bango oyo ekondanaki na Kain elandaki toute nation ndenge Bible lobi biso nyonso na bakoko na biso na bamama bato nyonso tobimaki mutu na mutu aza na soro ya kindoki na ye mutu nyonso abimandoki mososo ndoki ya butute ya komela makilate me mososo ndoki ya kindumba mososo ndoki ya lokuta mososo ndoki ya songi moto malamu azate biso nyonso toza bandoki me kindoki na yo eza ya nini ya mwana ndamba bible lo soko yoki lelo ba hoyo oko changer ndeko na nga ya mwasi ndeko na nga ya mobali kasi na komi na ngonga hoyo nakoki ko sauver yo po bima na kindoki na misala wana na kanisi na ngonga hoyo kindoki ekomi kokoma na majorité na mokilo ya se poto komi na temps de la fin oyo Yesu azwa kozwa bana na yibuba ke na lola ndeko na nga kozala distraite na mokile se baby soko tali même kanda ya nzambe okomona ba tremblement de terre okomona ba séisme okomona ba tremblement okomona ba terrorisme okomona ba sécheresse okomona ba jalousie ba haine okomona batu bakomi na misala ya mabe eza soso ya kobomba te ekomi ya komona na pote nzambe akomi kobimisa ezalele ya moto na moto pe misala ya moto na moto pote akomi na ngonga oyo babengi ya enlèvement kala te abana ya koenleve bana na ye ndeko na ngai zala prudent ndala prudent vraiment na ngonga hoyo ngongiza mabe mingi mi batela Bible lobi mi batela nzamba ko batela yo kindoki ekomi kote ya ma partout kindoki ekomi kote ya même na classe kindoki ekomi kote ya même na mosala kindoki ekomi na ngom na kala kindoki zaki ya famille kindoki sur la frontière voisin ko kolia moto voisin ko contaminer moto voisin ko pesa pe mwana moto kindoki ekomi donc ekomi nango moto mososo akomi komona kindoki succès kala yaki soko zandoki oza kobombana na miso ya bato eza soni mais lelo moto akomi kondima ke ngana zandoki moto akomi kondima komona ngandoki motema mabe comme moto yoso akomona komona kindoki komi star ndoki moto soka zandoki asa star soki tokomi na bangonga boye ndeko na nga sosola toza na ngonga hoyo na banda réalité lemsoso ya kindoki mososo bato bakoyebisa nga kindoki na classe nga na koyebisa yo lelo nde toza boye na monde entier livre mingi bakomi kotangisa na Afrique déjà ezali na Congo ezali na toute Afrique na Europe na Amérique na zina Australie partout dans le monde basi basali livre oyo baza kotangisa bana na école bana na ba classe livre ya kindoki exemple na kopesa bino na banda watu nyoso balandi film o babengi Harry Potter ndeko na ngai ezali mise en scène te ezali ba théâtre te ezali eloko te imagination te ezali réel ndeko na ngai film ya Harry Potter ezali makambo esala makaya solo sikoyo mundele lokola bombaka kindoki na yete mundele abimisi ya ye na miso biso nde bato mwindu to bombaka mais mundele abimisi ya ye ndenge mokili za ko développer lelo na mokili mobimba soko tali na oyo bazali na 5 ans ti na 16 ans mwana nyonso akomi kolinga akoma na mayele lokola ya Harry Potter donc mwana nyonso azolinga za ko préférer akoma nendo ki apumboka na boto asala lokola Harry Potter azomona ngo normal donc livre wana yokaka neti ya Harry Potter ezali livre o asali film teme asali livre na bandeli vraiment ba livre nyonso pour comprendre ndeko na ngai na zoke na mbangu pour comprendre livre na zali na bina website www.wika.com so komoni mutakota kana ba site oyo azando kipe misala ya mabe so kotali la livre Wika book ezali ya sorcellerie ya kindoki so kotali na paganisme ezali ya kindoki ezali misala ya mabe soko tali livre ya occultisme na ndako na yo ezali kindoki munene za na kati ndako wana soko moni ba cérémonie nyonso esala makasang or ya kombo ya Jésus Christ ezali kindoki munene eza na kati wana ndeko na ngai soko moni livre ba koma spells book eza ya kindoki
So moni mutaki na site azobeta www.spells.com. Ana contact na ba sorcier mingi na bandoki. So comme ni livre ya dark art book ya kindoki. Elohim, so comme ni fete ya ba Elohim, ba yom tronga ken ba fete ya bandoki Elohim, ozana contact ya bandoki. Ou bien oza inoso yebite melelo na za koteya yo. Sex possession ya sex, drogue, alcool. Ils ont maquillé, quand on a maquillé, donc ils ont possession contact avec Kindoki, Montekanga comme on a bloqué wana. So comme on dit livre le col ya philosophie, nanda kona yo, Kindoki munene zana katanda kona yo. So comme on dit livre ya source book, Kindoki munene zana katanda kona yo. So comme on dit livre ya Wicca spells book, Kindoki munene zana katanda kona yo. So comme on dit livre ya mythologie. Mythologie na katanda kuna yo kindoki munene za na katanda kuna yo so comme on livre éthique kindoki munene za na katanda kuna yo so comme on livre ya occultique mythologique kindoki munene za na katanda kuna yo divination nyonso oyo Christ azate ezali association bandoki so comme on ba livre ya voodoo obeyon to participer na confete ba voodoo na ndako ba voodoo ya banganga ba magie ozali ndoki munene pe batu nyonso bakana ndako no so ba livre na baza bandoki ba livre lokole ya black magic so comme livre ba komi black magic na ndako na oyo yebaka kindoki na katanda kuna yo so comme contact mystique livre moko ba koma contact mystique na ndako na yo kindoki munene za na katanda kuna yo so comme livre ba komi mystique possession ezaki ndoki munene za na katanda kuna yo so comme livre komi Bogart book kindoki munene za na katanda kuna yo so comme drought grove book kindoki munene za na katanda kuna yo so comme livre ba komi power meat book kindoki munene za na katanda kuna yo so comme livre ba komi Wicca for love kindoki munene za na katanda kuna yo izini ya Coca-Cola Fanta Coca-Cola so comme la kayango sa ba prière e ba kita ba izini o travaka mingi contact na ba sorcellerie ngam tunaza ko bisa o meka ko vérifier okoyo imona so comme book ba komi beef kindoki munene so comme livre ba koma vampire kindoki munene za na ndako na yo so comme livre ou bien loko ba koma charme na katanda kono livre ba koma charme très dangereux moni mutaki na website .charme.com très dangereux so comme livre ba koma satanisme kindoki munene za na katanda kono yo so comme livre ba koma roi soleil kindoki munene za na katanda kono yo so comme livre ba koma teen witch kids kindoki munene za na katanda kono yo so comme livre ba koma pandomunyuma kindoki munene ezana katanda kuna yo ndeko na ngana bombelio eloko mokote nzamba pesi ngai alobi bimisa nyonso oyo pona bana na nzambi ba oyo ba yeba kitepo ba yeba pope mingi bazana pocha ba kambola mama ignorance za kosalama po matea mingi ya mikolo ezalika ka ba benediction ba malédiction rare tote ba matea boyo pona obemisa bato na kindoki nzambe achenga le cœur alobi ko bombelo kote kende kote na maloba hoyo nzambe azotala bandoki nyonso tute ndoki moko kaka babiso ki moko abongo ali fete za kana lola lemso za yo ndeko na ngama mwacho umeli na misala ya mabe oyo umeli na ngo depuis longtemps nzambe ngakangola yo ndeko na ngama mobali umeli na kata misala oyo umeli na ngo depuis longtemps nzambe ngakangolo jeune fille umeli talaka kanjambe nenga kilayo yumukoza komituna moi soki na butu zonga chokola te po bika chokolali makambo sala ka ipesa ko bien te na moi ozana pasi na motema na o kokanga motema tinzamba ngaka ngolayo jeune garçon na bilenzo oza kolela okangi motema ozo yeba nenga ko bimana makambo yo te nzamba zo tota motema na yo kokanga motema te bimana eloko oyo ndeko nanga ni lobota lina ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali tozana attendre de la fin bien oyo bali lobo yo te mais soko zo ta kolanda liloba hoyo ya mwana jugement na dernier jour nzamba ko loba tinda ka musali na ngana ndela ya television na ndela ya internet pote yo kangola mana misala ya butu mais oyo ka kili loba na ngai okanji motemo ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali na ebite bisiko zali na ngongo le msoso zali na Afrique le msoso zali na Europe le msoso zali na Amerique le msoso zali na Asie le msoso zali na Australie le msoso zali na Chine le msoso quelque part ozoka liloba oyo ndamba linga kangola yo
ndeko na ngai. Satan ayaka ko diviser, ayaka ko détruire, pe ayaka ko boma. Soko moni mutazo ngaki mso musika na maloba hoyo alingi okambola mate. Soko moni mutakomi ko douter maloba hoyo ezako bima ya nzambe hoyo ayebi ke to tolobeza vérité. Demo onyo soza na misala ya mabe. Nyonso tolobi ayebi yango. Loba ye moko aboyi na ye komikangola. Soka aboyi akomema pe baninga mosusu na distraction na bizalila mabe po te bakangola mate. Mais oyo ayebi keza ya solo posa kokangoloma akotémoigner pe keza ya solo. Déjà ya solo, makambo lobi ya solo. Pe na ba oyo déjà bazalaki na misala oyo, mais lelo bakangola babika. Soki bayoki maloba oyo bakoyepe kosonga bato mosusu babima po nzambe abimisaki na kindoki poka ayobika te. Mais nzambe abimisi na kindoki po to sauver pe bandeko mosusu. Soki nzambe abimisaki na drogue po to sauver pe bao baza na drogue. Soki nzambe abimisi na kimoyibi po sauver bao baza na kimoyibi. Soki nzambe abimisaki na banganga po zongo sauver bao baza na banganga. Yo témoignage ni noza nango. Nzambe abimisi kani zonga po sauver ma milimo mosusu baza kolela na place yo zalaka. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, liloba na nzamba ngo oya tena kati na ngapo na place yo kangai kokanga motema te. Na yebile msusu zo avanda wana molimo za na kati na o osoko mi deja na msuko finga ngande ngo zali liboso ya television oza koloba deja mabena ngande ngo zali poto pesa distraction na o aza pembeni mi mwana na nzamba solo azali o ayokaka o yaloba mingi ayokaka te ye wande enema chena igarema mi mwana nzambe ayokaka maloba balobi nyonso koleka liloba na nzambe koleka te kindo kinuza nini ndenge na choloba muto nyonso tena mokila koloba yaza parfait. Oya kolo bayaza nga kindoki ezate kindoki ya mukina ya munene ezate mabenyo so babengi masumu eza kindoki ya yoza nini lemso sezali ya transgression lemso sezali ya iniquité nzamba zo bengo na délivrance beglise ezali luka basali na nzambe oyo ya délivrance bakangola yo bisika ozali mema biloko nyonso za na ndako no ya mabe mema misala na nyonso na basali na nzambe confesser po bika na kindoki ezaka ko bimisa musala takala ya kindoki na libanda bimisa musala ya ndoki koyoka soni te ko bomba ite yokisa ye soni tango yokisa ye soni ba prière la ndili kolo obikisami. Mais ce que ça peut bombaye, Margot zo parler à langue, Margot ou meni na église, mais tant que bombi kindoki na kati na yo, yeba komi bombi yo moko, o bombi vli felo na kati na yo, yo mto mweli na kati église, mo bomba mi na kati ya kindoki na sema kindoki, mosali na nzaboto ya liboso, mi o bomba mi na kati ya kindoki, bana na nzambe diacre, évangéliste, prophète et prophétesse, o bomba mi na sema kindoki, ba frère ba sœur en Christ, o bomba mi na sema kindoki, ngonga ngoyo, nzamba lobiso ki moto moka bongwani. Batu nyonso babongwani fete zana lola pona yo na kokanelo ba oyo merci pona kokanelo ba oyo siko na zonso kana conscience tala conscience na osiko lilobo etuchu sekani soki liloba hoyo izali ya yo po liloba hoyo nyonso koleka me lilobo izali kaka tim kolo Yesu akoya okoki ko bandela ngo lisusu o tuto lisusu bien le msusu zana place oyo moko le nom de Kona azobi malakati na yo. Au nom de Jésus-Christ qui ndoki wana zokuwe ya nakati na yo. Kimoyibi ezobi ma. Ba drogue ezobi malakati na yo. Kimdumbe ezokuwe ya nakati na yo. Lokute ezobi malakati na yo. Songe ezobi malakati na yo. Meshasete ezobi malakati na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ndeko nanga kangami soto sambela. Kangami so bisika yo zali. Oh le roi des rois, Seigneur Jésus-Christ, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob. Papa n'a dit qu'il hoyo. Seigneur Jésus-Christ, mungunya place azali a sepelite. Pote mungunya na secret na yebi mate. Papa biso to bimi sango poto yebi. Oh azana kati na biso le ko azana kati amokele pe azana kati amungunya. Yesu Christ tikate liloba hoyo. Moto nyoso akoyoka liloba hoyo. Moto nyoso azali posséder, moto nyoso azali envoûter, moto nyoso azali na ba chaîne pe na mikakatano. Tikate nyoso banda kozala ko tomber par le nom de Jésus-Christ. Oh nyoso azali a sorcellerie. Et bana koninga na kata nzota bana nzambe bana ko bimo au nom de Jésus-Christ. Oh nyo sezali papa ya transgression. Oh nyo sezali ya iniquité. Sorcellerie inconscient, sorcellerie conscient. Oh nyo sezali ko tumsa bana na nzambe. Na za ko ningi sa pe na za ko buka misala na yo. Na za ko boko bisika bikauka au nom de Jésus-Christ. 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 Le roi des rois.
Saint-Esprit de Dieu, papa, vite au bel nom à Jérémie 33. Papa, localisé Biskaba, na no bazoka le bahou. Na bandako, papa, na continent, nyota mokile mobimba. Papa, révélé, papa, bazali, papa, na aveuglement, na égarement. Papa, bazali, inconscient, bazoye, misala, oye, kanima, mote, na butu ya kindoki. Papa, révélé, papa, peut te passer à la délivrée. Papa, oyo, déjà, va dire, misala, na moya, mabe, ya kindoki. Papa, pesa, mon bakas, ya ko renoncer, ya ko bimisa, misala, ya mabe, na moi, pena, ko dévoiler secret, kindoki, pour te passer à la délivrée. Pesa, papa, makas, puisque nous sommes à de devoir. Papa, tu quittes le lobaho, Makila no santo, pe molimo no santo. Papa, accompagné le lobaho, le biscuit, nous sommes tendre dans mon kilo. Par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wandering. Jesus, be my guide, and hold me to your side, and